iya fantastique info mbote na e bino kima na nzambe ezala mabota na bino tozali na esengo ya kosalela bino émission ya lelo e tozopesa merci mingi na partenere na biso officiel waa saa 1 toye na concession ya papa freddi nkosi oyo toye komonaana moko ya bauvrier oyo ou, bapeoyebiabo ndengeaimisalaeoleka awa a, me, kampé, kou, ebiso, ale mbote ndekobo yebisa balandi ya fantasique info bazotalayo mokili mobimba kombo na yo anooa aieaoaaaaa voila malamu mituna ezali mpa na ngai biyano ekozala pa na yo donc meka koyebia biso aw tozali na mboka ninitozali naaya papa fredi

nakutaki mpena nde zamba na ndenge na soane nakutaki ndako ndako deja babeti nde basolicité ngai nde navandi nde na kati ya mabele oyo voila yo deja en tant qe ozali kouvrier awa mais misala nini yo oyebi malamu oyo okoki kozala vraiment utile mpona ya ferme oyo misala bilanga nayebi uta baplatau tosala mpe na baeta babakambo banini mosusu oyo eyaka baproje mosusu aa o oa nde ba ai mm. ya misalaya iangaaeza wana na kai m misala ya mosoki tolandi y malamu na mabele ya papa freddin cosi aza mpe na facilité ya kosala eta na kati ya mabele na ye ezali Maïsalip Embene, Ezala 5, Ezala 6, Ezala 8. Bon. Euh, papa Frédéric, dans a combien d'hectares Ah 4 hectares. 4 hectares. Alors, okay. Alors est-ce que vous avez déjà mm -hmm. tant, en tant que vous avez déjà, comme ouvrier dans la ferme Papa Freddy, vous avez déjà réverifier

ekoleka ndenge niismotasala etembesengi na fo basata nanu basati sese ya mai wana mai ebimi na pwelele aprèssa baita nde ebandi fo bakatananu bakati mpo eza nanu kaka eza nanu zamba o baswan yango ebimi na pwele aprèa babandikosala ata waa vila babandi kosala ba itan alor apart sa misala nini oyo omoni

bon afarsa bakongo fo to complete buruete fo ezala botime fo ezala mm. wana ezali mpona motu oyo aza personnel lokola ngai mm. eh, responsable nde biloko wana fo ezala mm. na tamwa mm. de ratea fo ezala nde biloko nde esengi nde na katia ah, après voilà, wana mosala ekobandaa bie mpona bilangaok ah, okay. alor euh...

non, mais ils lobby, fait. Ils l'ont 400 dollars. C'est 800 000 francs congolais. On okay. quoi un million de francs congolais On va débattre, Non, non. Oui. non. non. Oui. mais ils en fait. Ils yo fait responsable aux autres à la missale. On peut s'y prix bon. Parce qu'il faut payer sa dimension, par exemple, 400 dollars. On ne refuse pas. 400 dollars, par exemple, il y a 50 mètres sur 20. Par exemple, je vais donner un exemple.

Première mission, il faut que nous rémesirions. Nous avons 10 mètres, nous avons mesuré, nous avons cirqué 4 hectares. Voilà un peu ma mission. Nous avons confié 3 missions. Je le répète, c'est important. Première mission, il faut que nous rémesirions le terrain. Pour nous, c'est 4 hectares. 4 hectares, c'est 100 mètres cirqués 400. Donc, ce ça dit, 100 fois 400, nous montons et puis on combien je crois, je crois 4 000, non 4000 000. 15, 100, 100 fois. Non, ça, 40 000. 40 000. Hmm? Ouais. Et ça, là, 40 000. Alors, quel que soit notre dimension, nous on met notre longueur, notre largeur, nous sommes 40 000 mètres carrés. Ouais. Donc, euh, il faut vraiment avoir l'idée, on a le temps de le faire. Et puis, il y a mis Bale, il y faut que nous mettions ça là, pour que le terrain soit formé. Et il y a mis ça, tout le monde est en Maï ou ils sont

spe oo nalobi yango nde nazaki naopenda na motuya voila merci baku nzamba pambula